Tomona maboko mise komi na suka ekendaki au Capernaum. Mbote na bino balandi nyonso ya bosolo na politique officielle boyebi bo momesano misa lingala ndenge tolobaka tozwa lolendo ya kotalisa bino maitali politique nyonso eza situation o eza kotala mboka na biso lolenge yango ezotambwama kotalisaka pe mingi bayi bakambi mboka lolenge ni makambo esengeli sala masoki bango bazobunga totalisa bango mais soki pe bazana nzela tobeta maboko pamba te na bongo biso nyonso totiani maboko nde makambo ekanda liboso boso na politique un programme à une audience très populaire lundi mardi mercredi jeudi vendredi gonga ya 11h juste et puis de l'autre côté tous on a plusieurs rediffusions, on a plusieurs chaînes de télévision vous en avez na Boma na Mbandaka na Matadi vous en na Ruchuru vous en na Masisi bato baza na Londres na Belgique na Allemagne na Toronto na Montréal partout à travers le monde Afrique du Sud vous en na Libye vous en na Zimbabwe na pesi bino mbote nazoli ki ete tokolekisa bango malamu lelo ndenge tozali awa motema eza moto pamba te mokolo ya lobi mercredi lobi ekozala kita pamba te pasi ekozala mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi lobi nde esengeli bazuzi baya liboso na ye pote bala pandai et puis yazwa acte andima bakokata tcheleka kasi ya kondima ekateli wa bango mais de l'autre côté aussi il y a un problème parce que l'Assemblée nationale na Sénat bango basangani bakompe mokanda ba yebisi bango ke esengelo bino bosengaki biso na nzela premier ministre na biso to bongisa toza prêt à kobongisa ngote j'aurai une édition spéciale sur place TVza radio te to kanisa yango mais makambo za ebele parce que likambo ya passeport til lelo ndenge tozali awa passeport til lelo Congolais azangi passeport soki lelo eto koloba bienvenue dans un pays ou dans le pays où il y a pas de passeport réalité bazako produire permis de conduire identité carte égalité donc Congolais ndenge azovanda na carte électeur ya pamba à part ça identité zate or avec la carte électeur on ne sait pas voyager avec la carte électeur on est limité et que ça la makana na étendue à territoire soko bimi libanda par Brazza ndeto katsa na carte électeur des fois même au Kepe Angola mais clandestinement mais ouvert faut avoir passeport bato bele ba voyager de l'autre côté l'état évolué toza na pasi pona yango nazo yamba mwana mboka c'est vrai kazaka mingi pe libanda bazali en cheval entre libanda na Kisasa soki bango ba l'équipe esaka biso lokumu ba pe koloba ba pesa pe makati na bango ndeko Jean-Claude Mputu azali porte-parole ya ONG Congo n'est pas à vendre ensemble naye nde tozo kanisa mo makambo yo o etali actualité politique mingi makambo etali passeport ndeko Jean-Claude Mputu mbote mingi ndeko alors bosolo la politique ezali solo mona musika mais lelo ekomi réalité pour yesiko pembe nango d'abord impression na yo bino bo musika tango taka biso be na ba YouTube otapsela biso na ba TV so za Kisasa impression d'abord pour na bosolo la politique ben bosolo la politique komi émission moko evandi na kati ya mboka tango totala ka yango tolobela bato ete ezali lokola okei liboso na sango kotubela pe koloba bosolo et donc ezali sikoyo peuple congolais azela ka bosolo ya politique po ayo ka bosolo etali makambo ya mboka olobi makambo ya mbinga entre mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na mokitani na ye Kabila olobi makambo etali mais lelo likambo ezali ko concerner biso mingi ezali likambo ya passeport oyo evandi na mboka oyo zangi na mboka ba na mboka bazali ko souffrir po bazali na mokanda ya ko voyager te mokanda ekoki ko permettre bango bakende ko tanga te bakende ko soigner te batala libota na bango ezali libanda te likambo liboso etikenga na ninga même na zamo éclairage po to komi les ONG Congo n'est pas à vendre nani yo yokaki lisolo kazoluka te ka Congo po bino bolo bake Congo n'est pas à vendre pour généralement to yebi politique ya kamingi na mapango mona 7% n'est pas à vendre c'est-à-dire eza na moi ba action judiciaire ya bato batakaki déjà pona ko protéger ne bachaka likambo wana bino bokangi nani yango alikaka te ka Congo po bino bokanga depuis mboka na biso Congo ezwa lipanda bomengo ya Congo bana ya Congo ba profitaka na yango te otamboli na kati ya mboka banzele ezali ya kokufa ba classe esila mayele ba fonctionnaire ba futaka bango malamu te mbongo ya leta ba détournement eleki ebele yo moko sala ba émission ebele na makambo ya 100 jours par exemple wana nyonso esalisi ete ngonga moko bana ya mboka ya Congo na baningani na bango bavandi balobi me pona nini mboka na biso ezali na bomengo ebele ezali na mbongo ebele ezali na biloko ebele me bana na mboka ba profitaka nango te kaka ba uta libanda kaka moi groupe moko ya muke ya ba elite
nde bazwaka mboka wana. Alors to décider ete esengeli tosangisa makasi na biso tosala mosala mpona koloba ete Congo ezali ya koteka te, mabele ya Congo ezali ya koteka te lokola Minembwe, bawolo ya Congo ezali ya koteka te lokola Sokimo, cobalt ya Congo ezali koteka te lokola na maboko ya Glencore. Esengeli ete mabele ya Congo, bosolo ya Congo, wolo ya Congo ezala pona bana na Congo, pona bomengo pe lokumu ya bana na Congo. À peu près combien de ONG et sangani pote pesa maboko na Congo moko le Congo n'est pas tuku moko na motoba 16 ONG, parmi bango ezana ba ONG national lokola ODEP oyo azali kosala mosala makasi na makambo ya dépense publique. Omoni ba mikando ba memi kotika na kombo ya Transco pona koyiba mbongo ya Transco. ODEP pe mutazaki na ebandeli ya makambo ya 100 jours ya koloba ete mbongo ya 100 jours ezali kolimwa ebele, ezali lokola bato ya Aeta o bazali kosala mosala po maponomi na mboka eleka na malamu, ezali na bato lokola REFIC, ezali mouvement bapesaka bato misala ya droit civique, puis ezali na ba ONG mususu bazali na mboka Lubumbashi lokola OERF, bango bazali kolanda na makambo etali ba cobalt na ba or, ezali na CDC na Ituri, ezali na ba mouvement ebele, puis na niveau international ezali ba ONG lokola Ressources Matters, lokola RED ou bien lokola Centre Carter o bazali kotala makambo ete bana mboka ba profiter na biloko na bango et ça la bango malamu po ete bomengo ya Congo ezala d'abord avant tout pona mboka pe pona bana ya Congo. C'est boza parmi bateau yo, boza ko combattre anti valeur mais boza sala ba promotion à vraie valeur. Exactement. Alors tant total à Congo lelo 18 ans après Okenda Kabila, botali Félix Tshisekedi aye. Lolenge Félix Tshisekedi azo memela makambo. Bomoni ki aza penza na molongo na bino, lolenge bino bolinga makambo ebunda na to akeli banda, so akeli banda nini ezopesa bino pasi. So kaza na molongo nini obozomona malamu. Alors, wana zali motuna oyo bazali kotuna biso tango nyonso. Est-ce que mibu zomi na mwambe ya Joseph Kabila na mobumi balo ya Tshisekedi ezali ndenge moko ezali ya kokabwana makambo ya malamu ezali kosalema? Soki totali situation ya mboka ba rapport euti kobuma balobi situation ya mboka ezali malamu te. Économie ya mboka ezongisima, makambo ya ba violation des droits de l'homme, bato ya MONUSCO basayaki rapport mbulo balobi ba violation emati, mais eloko moko tozali koyeba ete lelo ngana otokoki kosolola sans que bato ya police baya ba menacer biso. Wana ezali aki oyo euti na bitumba ya mboka oyo euti ememi ete papa Tshisekedi aza lelo mokonzi ya mboka. Donc moi nzinga wana na oyo etali koloba ya bato ko revendiquer ba droit ya bato wana tozali kosala yango po tango eloko ebandaki to bandaki ko banga ese to koloba ese ba ONG wana totanga bakombo na bango bakokanga bango te, mais uta mbula mibale to asime te to ko défendre te Congo ezali ya koteka te eloko ya liboso. Eloko ya mibale siko na oyo ezali mabe tozali komona ke mokonzi Félix Tshisekedi ndenge azali komema mboka ezali malamu te, ezali makambo justement oyo etali corruption, koyiba, ko détournement. Ezali ya solo ete na procès ya 100 jours Vital Kamerhe aza na boloko. Mais yo lokola biso tolandaki procès wana, totalaki ndenge makambo ezalaki, liste ya bato ezalaki ebele. Chaîne nyonso ya dépense publique, kobanda na ye présidence Vital de Kamerhe, ti na ministère ya finance, ok pa ya gouverneur ya banque ya Congo, ok pa ya ba directeur ya Barao Bank, bango nyonso mutu moko atosaki mibeko ya mboka te. Kaka mais mutu moko nda azali kofuta nyongo ya batu nyonso. Ce qui fait que moi impunité wana ezali na kokoba puis ezali ko sepeyisa biso te. Ba misusu bazali kotika. Deux poids deux mesures puis justice ezali te. Impunité makasi. Puis tozali koyoka makambo mbelengelo Vital Kamerhe azali sisu na boloko te. Oh likambo na boy na boy. Azala boloko te po abeli, yango meme na sika. Sika okamata soana ye. Ndeko sango est-ce que yebi ete depuis makambo ya Vital Kamerhe banda te lelo mokonzi ya mboka ata mbala moko te ayebisa bana ya mboka tina ya likambo wana ezali nini? Ata mbala moko te gouvernement ya Congo esala epesa message na bato ete directeur ya cabinet ya mokonzi ya mboka azali na makambo ya miyibi ya koyiba mbongo likambo yango ezali ndenge nini? Nyonso ezali koleka lokola biso bana ya Congo tozali na droit moko te tokoki koyeba oyo te. Puis eloko komisio ezali kokamisa bato te lelo
Vital Kamerhe azana directeur de cabinet ya mokonzi ya mboka. Nano batie moto mosusu te. Batie moto mosusu te. Te lelo azali kozwa mbongo ya mboka. Elingi koloba ete nini? Ete mokonzi ya mboka. Azana no condamné définitivement te. Oui, mais dossier ezalaki na appel na deuxième degré, c'est-à-dire bakoko kata ngo en faveur pe abimi na ye, azongeli pe mosala na ye. Malamu. Mais toyebi ete na bamboka ebele sika totambolaka na mokili mobimba. Likambo ya monene ya ndenge wana esengaka makambo mibale. Ya liboso moto oyo bazali kolobena ye likambo. Soki ayebi ke ezali ya lokuta to pe ya solo a démissionné. Po akoka kopesa explication atika mosala esalema malamu. Soki akoki ko démissionner te, mokonzi na ye alongoli avandisi ye pembeni po makambo etambola. Mais wana tozana explication mon côté. Pe likambo memi biso lelo to loba likambo bandaki likambo ya passé. Très bien, naza ozonga. Awa sika wa likambo ya passeport 4 mois déjà. Mikolo na mikolo, ute likambo bandaki lokwa liseki mois de juin, juillet, août, septembre. Lelo tokoti octobre, tokenda lokwa 5 mois ndenge to loba. Passeport et réalité. Bato na bato bana ndenge na bango ba kolobela. Naza d'ailleurs na député moko na obeta pétition na kati ya oya bengi mama Tumba esengelaki yepe aya ko na mituna niveau assemblée nationale mais tisika wa interpellation na ye eboti mwa bobomba mingi ba pesi nzela na likambo wana te mais na oyo yebi pamba te ba ONG na bino ezali pe na investigation mwa mingi boza suffisamment informé na mwa makambo ebele eloko nini penza ya motuya oyo lekaki entre parti ya biso ya mboka République démocratique du Congo na bandeko ya Semlex o bazalaki kopesa biso passeport bango ne bandaki ko produit passeport tango mandana bango ekomi na suka likamoni ne sali pote lelo l'état soki alongoli bango ti lelo tozwa passeport te soki bango esengelaki bakoba pona nini bakobi te eloko ezalaki nini makambo misato na kobanda ya liboso contrat ya Semlex na mboko oyo ndenge après ba recherche auto salaki na kati ya ba ONG toyebaki na conclusion que non seulement passeport na biso eza passeport oyo eleki motuya na mokili mobimba $185 mais lisusu ete na $185 wana mboka Congo azalaki kozwa kaka $65 pamba mbongo oyo mosusu eke epai ya Semlex mosusu eke nzinga na papa mokonzi ya mboka ya kala papa Kabila bato bazali bisika na ye ezali ba étude belé la kisa toyebi ba société toyebi ke nyonso ezali na Dubai Semlex akoza mbongo ya bana mboka azi na sima akaboli yango nzinga ya bato bazali nzinga ya papa Kabila toyebi yango esalaki ete tango tobandaki kotala likambo ya passeport oyo to kontataki bana mboka plus de 53 Congolais lelo baza na justice na Belgique contre Semlex pour corruption. Pour les Cambouana et Monana na Semlex. En même temps, groupe P ya ba Congolais pour na mbala liboso na Congo to déposer qui plainte na tribunal de commerce pour été batala likambo ya contrat ya Semlex na mboka Congo. Malheureusement, le quoi tozali na Congo, tribunal ba boyi ko lo balobi dossier wana etali bango te bango ba se déclarer incompétent. Ba boyi ko se prononcer. Mais to ceux qui wana te to ça qui campagne na mboka Congo mobimba koloba ete tala mbongo ya passeport esika ezali kokende na libota ya tata Kabila na bato mibele contrat wana ezali en défaveur ya Congo. Il faut non seulement que papa mokonzi Tshisekedi asuki sa contrat wana mais asenga pe na ba juge base landa dossier wana mais telelo ata juge moko azali ko landa dossier te impunité ezali ko continuer eloko ya mibale to senga ki na papa mokonzi to lobaki OK mais lelo il faut que ça l'évaluation Semlex na contrat wana asalaki ba promesse ebele il fallait ça la transfert de savoir de technologie pour être na suka ya mobumi tano wana Congo na ba structure nyonso Congo azwa akoka ko sala passeport et ça limité lelo to ngito yeba contrat wana ezalaki ndenge nini lelo nini esalemi te mokolo na lelo mutu moko apesi biso ya noté ya misato to baki ete boyeba depuis février boyeba ete na juin contrat ya Semlex ezali kosila tobetaki mbela et ndenge kaka olobi Semlex azali moyibi kaka na Congo te azana ba dossier ebele na mboka mosusu lokola na Comore lokola na Madagascar toyebi ye na mosala na ye ya mabe na complicité na ye na bana mboko ya mitema mabe mpona koyiba bana mboka boyeba ke contrat wana esila mais tolingi kaka contrat esila te tolingi kaka ete passeport ekita te eloko tolingi ete na contrat ekoya bana mboka bayeba mbongo ya bango ezali kokende pa ya nani oyo babengi règle ya transparence ya bosolo
lokola tozali na kati ya bosolo il faut toloba bosolo. Or na mokolo ya lelo ndenge tozali koyoka ete mama mokonzi ya affaires étrangères ye azali koyoka na lisusu na Semelex po ete bango kaka na Semelex bakoba misala na bango me na kati ya molili me bakokitisa talo ya passeport comme ça biso tosepela mwa moke ete passeport ekiti me sa toyeba soki mbongo tokofuta na talo ya sika ezali kokende wapi wana nde esika biso toboyi tolobi transparence totale bosolo emonana mama Tumba ayebisa bana mboka likambo ya passeport ezali ndenge nini justement pour lobi kama mama Tumba moi ba poso eleki mo ebele botolo bata minei mama Tumba azwaki maloba kaka pona makambo etali passeport ye na maloba na lobi mosala o esengelaki ye asala na niveau na ye en tant que ministre des affaires étrangères et si basala kiango ça dit likambo pour le moment ekomi na blocage na niveau ya ministère ya budget est-ce que ozo kanisa lobi ya solo papa ezali tozali na kati ya bosolo wana tolembi ba promesse tolembi maloba o ezali komona na misala te eloko nini asali ayebisa biso soki asalaki mosala aponi société ya sika société yango nani aponi Semelex pona nini talo ya passeport ezali ndenge nini ba condition wana ezali ndenge nini esengeli toyeba po tokoka ko apprécier po tokoka koloba kaka ono ngai na sali mosala me mosala nini mama Tumba lelo mikolo ezali koleka bato bazangi passeport na bamboka esika tozali kowuta esika tozali kotambola bana ya Congo bazali kolela ba misusu misala na bango ekatani po passeport esila valeur sans renouveler un passeport moya basala misala eza te mais toza kovanda na mboka e soki otolobi likambo ya député wana na kaisi ezali député Jean-Baptiste oya député oya Goma oya azosala mosala malamu alobi mama Tumba aya ayebisa biso bien que baboyi babundisi na assemblée wana nini baboyi mama Tumba aya ayebisa bana ya mboka makambo ya lobi asali musala na yesi musala yango nini toyeba pe nani azali ko bloquer dossier po to évaluer donc eloko tolingi nde yango wana nani aza kosala nani lolenge parce que FCC baza majorité na niveau ya parlement mama Tumba za en opposition normalement ndenge mama Tumba babengisi ye FCC akokaki koboya mama Tumba répondre te esengelaki mama Tumba ya ko répondre po ta posa pole mais justement bango baboyi bato musu ba moni boy na bité so okabola makanisi wana bato musu ba moni que lolenge FCC aboyi mama Tumba ya ko répondre automatiquement baza ko bomba pote salité nyoso bango basalaki liboso ebala pamba te mama Tumba ko pesa ba explication limitée na oya yebi Semelex lem zo pe ba ko benga bango ba pesa pe makanisi alors nyoso ekotika la vérité ko bima pamba te bato akala il semble selon ba dire na yo ba yibi mbongo ebele na sima passeport omoni yango za bongo otie liboko na esika li douce ezali dossier ya passeport ezali likambo monene non seulement ezali kosala ete bakonzi ya kala tosali ba calcul na biso plus de 600 millions ya ba mbongo euti na poche ya ba congolais ekei na famille Kabila wana ezali koyiba ya détournement ya l'état te ezali mbongo oyo bana mboka bazali komona pasi po basomba passeport bato bazali kokabola yango donc bato ya FCC balingi makambo wana ya kala ebima te likambo mosusu ezali kopesa biso motema pasi ezali ete même lelo bakonzi ya sika bango mpe balingi transparence na likambo yango te balingi koyebisa biso te nani makambo ya passeport contrat ya sika appel d'offre toyeba na ndenge nini passeport ezali ko se négocier ndenge nini gouvernement asali appel d'offre po toyeba bosolo mais te lelo mutu ya koyebisa biso likambo wana azali te ezali mabe mpe ezali koswa mingi alors conséquence ezo ya nini lelo tolobi na likambo etali conséquence yo lokola congolais oza lolendo akoza na mboka na yo mais ozobika 21e siècle na mboka oyo passeport eza te carte d'identité ezali te permis de conduire eza te obe carte électeur conséquence nini toza nango soki mboka ezangi eloko wana likambo tolobaki na motuna na oyo ebandeli mpo na nini tolobi ete Congo ezali ya koteka te makambo uti koloba ezali eyano na motuna na oyo ebandeli mboka monene lokola Congo tozangi mikanda oyo ya bosolo passeport lelo eza te carte d'identité kutu tokoloba te soki mbula boni depuis nga na botama carte d'identité na mona ndenge ezalaka te permis de conduire ya mayuya
Or biloko wana nyonso ezali kosala nini ezali kofavoriser eloko biso tozali combattre corruption na système bancaire na dossier moko tolandaki na makambo ya babanke oyo bazali kosala bablanchiment ntango totuni babankier mpo na nini bokocombattre blanchiment malamu te babankier bayabi me ezali likambo na biso te moto akoya kofungola compte bancaire akoya na carte de lecteur falsifié moyen to retracer parcours ya baklient na biso ezali te mpo toza na fichier national to ezali koidentifie moto na moto soki azali nini donc baconséquence ezali ebele moyen bato batambola ezali te ezali kofavoriser blanchiment ezali kofavoriser ke corruption mata bafo ekoma ebele ezali eloko moko ezali kopesa biso soni mingi tango tokozala na libanda tokosola na bandeko misusu mboka na bino bozalaka na mikanda d'identité te bozalaka na eloko boye te bozalaka na eloko boye te yango ya tolobi stop Congo ezali ya koteka te Congo esengeli esala makambo oyo bana ya mboka baprofite nango puis basala nango mosala bino akosala ezaka kodénoncer to pe bozana lolenge mosusu bino bozosalela makambo ndakisa mpona likambo ya passeport ndenge esali pasi botelemeli bolobi mais baaction nini concrète sur terrain oyo bino bozomene mpona koluka justement kotirer clair makambo nyonso eleka na nzinga ndenge ya passeport mais baaction toza kosala ebele tozali d'une part kodénoncer mais soki ozima matumba tokomela ye ata bamikanda ebele mpo ayamba biso tosolola tobongisa makambo totali makambo lokola na sokimo eyebi baposte oyo eleki toyokaki ke bakonzi ya sokimo bayokani na mwa moto moko loyenge wana aza na mbongo mingi te bazi bapart nyonso ya sokimo bapesi yo mpo akende kotia yango na bosi totelemela likambo wana makasi tokonvoka tokende kotala DG ya sokimo tokenda kotala tosala ba memo totindela ministre ya portefeuille tosali ba enquête to retracer tobi mutu wana azali kotala na sokimo azali fiable te tala ba rapport ezali koloba ete ye moko azali na mbongo te bokoki kopesa sokimo te bokoki kopesa ye wolo ya Congo te ozi lisusu makambo na kati ya Jekamine oyo etali ba cobalt na ba cuivre oyebi likambo ebimaki ya monene esalaki unga na mboka likambo ya 200 millions oyo ifale Jekamine azwa ya pre na Hitler totemelaki likambo ya makasi tokomelaki te mokonzi ya mboka ye moko Félix Tshisekedi mpona koloba ke sala ekeba mbongo ya Congo ezali kolimwa na esika wana il faut kotelemela yango il faut koyoka bato puis likambo mosusu tozali kosala tozali kokende kosolola na bana mboka esika bazali mpona koyebisa bango ete bofungola miso Congo ezali ya koteka te ezali kaka mpona bamiyibi oyo ya likolo te ezali mpe biso moko na lolenge na biso ya kosala makambo totelemela likambo ya corruption ezala na baekole ezala na misala na biso mpo ete topesa ndakisa na bakonzi ya mboka mpo bayeba ete bana ya Congo balingi lisusu makambo ya mbindo te. Très bien. Bozolanda biso esika bozwami likambo ya passeport ezosala makambo ezosala penza pasi pamba te baétudiant baza bloqué moyen bavoyager ezali te bato bakobela ntango mosusu bazalaki na barendez-vous na bamédecin mais na bapays étranger moyen bavoyager ezali te bato oyo peut-être bapasseport na bango validité eza okourir nano baza na problème te mais soki situation oyo eperesiste batango ebele biso nyonso tokokoma lelo eza pasi ya moninga maintenant sur na 2021 yo passeport ekosila ekozala malamu te pe prochain passeport congolais bakopesa bato eza na talo nini alors que Angola ya pamba azoproduit passeport na $25 Angola aza voisin $25 na bato baza na kati ya Angola mais bato baza libanda ya Angola mais baza ba nationalité angolaise bato wana passeport bazozongo na $19 soki Angola azopesa na $20 to 25 to pe 19 biso tokopesa na boni bamboka lokola Afrique du Sud Congo Brazzaville azopesa na 60 soko okende na ba Kenya ba Zambie okomona ke passeport ekomi na $100 ezate biso toleki ndelo officiellement eza $185 mais lolenga mayu tokoma tina ba $300-400 kaka pona passeport moko mais oyo mboka ya ndenge nini au désordre ezali installé. Donc à chaque fois des autres ils ont profité d'un groupe d'individus. Le système a commencé depuis Kabila. Mobutu est parti, Mouzé, Kabila. Mais en fait, les gens savaient que Félix, ça y est, on allait mettre fin à cette hémorragie. Beaucoup de promesses, on attend pour le Go Pass jusqu'à présent. Rien n'a été changé. Le passeport, c'est maintenant une crise parce que Nengen Kendele. Le loso va le même on a coupé ça va ton passeport. Le lenge va salir la passeport et puis ça maka ah on a dit ça. On a bambo kanyo sur chaque province. Bah tu vas la facilité à cause du passeport. Motana Lubumbashi aza obligé à Kinshasa te. Motazana Mbandaka, Motazana Bunya na Beni na Butembo. Akoko yaka ka Kinshasa te pour avoir passeport. Na place que va décentraliser na chaque coin et permettre ba yango petit na numérisation. Soki ko numériser mboka, bolongoli moto na contact à mboka. Mboka moto komi ko futa mbongo na banque. Nyonso komi électronique. To komi soki na vandi bo même pour na zo document na ko komela l'état en quelques minutes pe bimi ndeza na mboka bapaya. Bokomona ke toko faciliter moi makambo ebele. Tala lelo mondele même
akomi ko remplacer bato esika robot nyonso na pona ko boya maboko ya bato ebele pona ko tia mingi mosala bas objectif ya ba kenango mais tozali kaka na mboko service ya moto moko kuta 70 000 personnes tala na ba service à l'état kota na ba boîte okuta service à laboratoire okuta na mususu labo eza ya muke mais ekoza na 10 personnes okuta na mususu 100 personnes kende na ba service ebele ko secrétariat to service ya courrier place à 50 personnes okuta 500 personnes pléthore wana et qu'on permette que mosala ezala malamu te pona verbe tolobaka ntabo balesaka na bato ebele mingi ala la kanzala likambo passeport tozotalela esengeli assemblée nationale bandima mama tumbaya pote biso toyeba pole na likambo boni FCC baboya mama tumba répondre alors que mama tumba ezali ministre tutelle o esengeli apesa lumière na kati eloko wana tokomi komi tuna soko moni bakomi kokotela yebo seke ya la ngwi suroche eloko ko bata mezali tango moni satana komi kote ya bolingo même yo bible na yo faut est-ce que zaka bible solo to ko bible mususu Félix Tshisekedi a commis président de la République. Opposition est gagnée. Bien qu'opposition est divisée parce que Batomoso Bamoni Fayoulou, Batomoso Bamoni Félix. Mais bref, d'une manière générale, opposition est gagnée. Au-delà de ma cabinet Stoko Koloba. Le lot de corruption, Ndebino Bawenje Bobele Laka Bolobaka que corruption est une caractéristique principale du pouvoir passer. Le lot Félix a commis président de la République. Est-ce que la corruption est continue? Ce qu'ils ont continué, la banini. Ceux qui ont avancé dans Nini, ceux qui ont côté Nini, c'est que tout ça pour mettre fin à cette hémorragie. Corruption, et d'ailleurs que tambola nanzela moko na balobi impunité. Bangomi balende baninga. Or, tango papa mokonzi Félix a komaki, tozaki ne sengoke opposition à zindengo lobby, mais tozaki na que impunité aussi là. Mais quelle n'a pas été notre surprise tant que papa Mokonzi na malobane ya libosa lobby ngai na koki ko fouiner passé te mais passé wana ndefika mbongo ebele zali ko kende puis bato ya kala ba yibaki na mayele ba se contactaki te ko yiba na ba caisse ba montaki ba structure partout pour être ba capter ba mbongo yoso ba structure parallèle ba nini wana ya passé zali ko compte ezali ko combattre les longs ceux qui to kei sima ya ba société ebele na mboka oyo ezali ba société écran sima yao ba commerçant zokande zali sima na bango ba politicien et mbongo wana so papa mokonzi Tshisekedi da lobby ngai na ko tala makambo wana te tali ngai te mais tele lo bango nde bazali ko yiba mbongo tala justice ezali ko meka mais justice ezali kende mosika te makambo ya soni ezali ko ko batele lo tala nzinga ba militant na ye moko bazali ko loba ke ba conseiller ayenda bango ebele basala ka musala te ka ko yiba mbongo bango pe ba ekomi tour na biso tokoba mosala wana yango nde esika ezali koboma mboka yango nde esika tozali koloba na papa Tshisekedi stop soko tali makambo wana ya corruption te lobby yo pe kokoma kabila ya misato soko tali makambo wana ya malamu te yo pe okolanda tala lelo directeur de cabinet na ye corruption conseiller coordonnateur ya présidence ya libosa kendeki soki sanza boni na makala corruption dans la dossier à 100 jours et comme corruption comme tellement institutionnalisé que na 100 jours ba lobby 5% ya mbongo wana yoso et que ne pas ya ba membre ya commission mais le lenga ya kotambola mboka ndenge nini bazali ko besoin ba salaire na bango et comme minene ba matifa talo ya ba salaire mais ba lobby 5% tant on a dossier à 100 jours ba yebisa biso to ko rembourser yango est-ce que ba rembourser te lelo papa mokonzi azali ko sala nini donc vous allez comment on a été et donc au changement exact slogan il y a peuple d'abord batomo ko ya IDPS ba komi là mais bino boyaki pour na peuple d'abord et comme inde bino moko ba mituka ya minene ba mbongo to zali ko kende wapi puis ce qui total finalement au lobby opposition ba gagner mais au vrai opposition a gagné te pour ba Kabila majorité gouvernement majorité assemblée nationale majorité ba province na ba entreprise publique te lelo papa mokonzi Tshisekedi a nommé batute kaka bakabiliste nde bazali kokoba misala na bango donc tozali komona ete misala ya kalesika ya lobi akofwine te nde ezali kokoba lelo yango lelo biso nyonso tolobi il faut totelemela yango mboka ya Congo ezali ya koteka te ndenge bato batelemi likambo ya minembwe mpo mabele ya Congo ezali ya koteka te esengeli mpe tozwa conscience biso nyonso totelemela mpe kozanga koyiba totelema mpe bacorruption basociété écran bawolo ya Congo yango mpe ezali ya koteka te ezali mabele ya Congo ezali biloko ya Congo totonga tosala ete mboka bana Congo va profiter na ba bien na ba. Alors on va terminer par cette question. Lelo
likambo o ezopesa pasi na mboka ezali crise de dom to ezali entourage ya moto azobima mokonzi pamba te Kabila lelaki entourage Mobutu pe un certain moment lelaki entourage po na mboka ekenda esengeli to sa nini esengeli to pona ka bato malamu po mokonzi ya mboka sikaye auti na famille opposition mais lelo pe entourage na bozo critiquer pe kisi nini esengeli ko sala tozwa bato ya sika parce que ce sont les mêmes personnes même bato mokonzi ya mboka wasana bango baza bato bavanda na bino na poto mingi ba diaspora o to tselaki confiance baza bato bavande pa mindele ko ibe ko zala te le lenga ko mona makambo ko za mosusu mais malheureusement nous avons toujours un résultat stérile mitigé ou ezopesa biso penza le lenga to kanisa kité. Qu'est-ce qu'il faut faire exactement aujourd'hui? Il faut résoudre la crise d'homme ou bien il faut peut-être kotala kozwa bato mosusu na entourage ko changer bato ndenge Kabila lelaki Félix Pablo ngana ko banyo somi balé. Il y a une crise d'hommes. Moi, je d'hommes, surtout, il y a élite congolaise. O azali ko landaka kaisi ka ba intérêt na ye ezali. Azali ko tala makambo ya mboka te. O soki azimwa poste à responsabilité loko alibose ezali na yibebele na tia po na yebe ko komela ngai lobité. Et puis ya mibale ezali question ya entourage. Total ya entourage wana. O ezali zinga ya bakonzi ya mboka. Pour la plupart, ata ba uti soki diaspora. Oyebi na loba kero ko moko na lobi biso na bana Congo tolandaka mutu na mikanda kasi na misala te. Il faut ko tala moko na moko mais mosala nini ya sala ko bandakala parcours na ye eloko nini na sala na bomo na ye po akoma wana elembo nini atika na sima soki totali makambo wana te tokozala kaka na ba même personne. On a tendance à oublier le passé. Or, sans le passé, l'avenir va se répéter. Et donc, esengeli wana esika na zali kondimana yo, il faut absolument que banamboka Congo tote le matoloba stop. Tozwa bato ya sika pona mboka ya sika. Tozwa ba valeur ya sika pona mboka ya sika. Tote le melongo na bomoko na kosangani na ba valeur ya sika nde toko tonga mboka nde toko combattre corruption. Soki tosali yango te mawa mingi mboka na biso Congo esengeli koteka mate. Très bien, je pense que la rappelé à Ozali Jean-Claude Mputu, porte-parole, il y a ONG Congo n'est pas à vendre, il y a solo olobi na motema no mobimba mo ke loba suke za la pona moko lelo na bato ebele balandi yo oyebi ke peuple congolais azali peuple oyo volonté ya kobongezali mais azali ko peuple ba dû en otage. Aza peuple bazo salele lokwa bakiti bazo louer ye tango baza nango bosenga. Aza peuple azo continuer koyembela bato. Ne sika ki aye ba devoir aye ba pe ba obligation na ye. Un message na peuple congolais. Tozali na bosolo ya politique, il faut que le ba bosolo. Soki na talibwe, na tali Congo mobimba, nazali komona pasi ya bana ya mboka. Nazali komona minyoko eleki ebele. Kasi na lingi na yebisa bino lelo ete mboka na biso ezali mboko epambolami. Et puis soki totali malamu, soki totelemi elongo, soki tolobi tondinga mboka na biso, avenir ekozala kaka avenir ya kitoko. Esengeli to combattre corruption pour être corruption ezali koboma mboka. Esengeli to combattre corruption tribalisme pour être tribalisme ezali koboma mboka. Elongo totelema totonga mboka ya Congo pour être Congo makambo ebonga pour être tokoka enfin ko jour na paradis ezali ya Congo. Très bien, merci beaucoup, ça n'est fini pour aujourd'hui. Si Dieu le veut, peut-être mbalo ko ya soki ndeko mputo ayawa tokozasi maloba mingi ya kotambola na ye pona kotala ba réalité mosusu sur terrain mais soki pe biso ozwi makasi nzamba ndimi tokomesika bango bavandi tango mosusu tokokutana pe tokosala tokoyamba bino pe kuna esengeli pe bosolo ekoma kuna pe bosolo surtout soki ONG abengisi biso pe tokoya pona kokanisa pe makanisi pamba te bato bape libanda etuluku ya bato ebele bazokana bamona pe sango na miso bamona pe bosolo baza na makambo ya kolobe ya lebele surtout bino bato oza libanda bomonaka mingi oyo tango mosusu biso tozomona te mais na baéchange ya boye nde ezopermettre tozala makasi kimia na mabota na bino tokutana mbalo ekoya bosolo na politique soki nzamba zongi te tokutana lisusu bye bye.
tomona maboko mise komi na suka ekendaki au Capernaum.